Esala bien. Tala kaka. Ouais, Masolo mpe azali. Gingombe mpe. Bakomedi botomboki makasi boye ndenge. Sabisa mutu da bopanza. Balobi mpe kala mingi te Mirma. Oh. Nalobaki nakodecevoir yo te ti mokolo okufa. Ezalaka te, ezalaka te. Moto abundi na vi na mpasi tititititi, mena akoma sur boni boye ko boni boye o te, mais aleki mokolo ndenge aza mokolo boyo. Ye prophétesse ana apesi prophétesse abebe, ye ba mokolo ti soki otala bebe, ye bakota onja, ye bien assaisonné. Eza na sens te. Le mariage civil, c'est un acte civil, public et solennel, par lequel un homme et une femme qui ne sont ni l'un ni l'autre engagés dans le lien d'un précédent mariage enregistré. Barespecte bazanuti. Bendanga bien lalu, un peu de retenir. Oh, olingi ka boya natya liasa monene po borespecte nga. Eza fongola, totuna baquestion ezali. Otunanga question te. Mais neti nga boye, naa nanga mongala, so nasepeli na likambo te, na oyebisa bino ke nasepeli nango te. Donc so bakoti nga na groupe WhatsApp ya bijou, eke nalingaka bijou te, na ngai nakite. Maswaku Fali, Maswaku atika jamais. Na regrette na nini? Moto atikala jamais, totikala obeta jamais mongo bolingo, tolingana te, na regrette na nini? Ah, ok, donc moke les on dit. Te, les on dit. Donc voilà, naza kosepela parce que oza mpe invité, oza mpe invité le jour. Oui, naza invité te. Po ani? Oh, Masoko vevie na ngai. Mama oyo oye te, yaka na bapreuve yango wana. Eloko biso tozosenga bapreuve po moma oyo alalue. Félicitations vraiment na bacouple. Babi lelo eza lelo, lelo eza lokola tobenga yango dernier coup de sifflet, ozo comprendre? Mpo libala ya motuya yango baosala lelo civil. Ah, mais babi civil ezalaka motuya civil na famille mpe déjà. Voilà, déjà bazwa. Babiloko mibale wana. Famille asili, asila na bango. Lelo Aminata, son père, il faut kota nano na Aminata kota déjà. Oyo alobi, Aminata alobaka bien, okota mpe nano na katikati. Toloba nanu likambo yango nanu. Aminata, son père. Raisa, pusa na boye te, obanga. Pesa nanu Raisa sa mosala na yo, kobanga te. Biso tozalaka na biso kaka bongo. Balobi mwasi ya bato, mokolo yango ya biso. Nayebisi yo. Babi tosenga bango babima, bali mpe kobima. Nakuta yango moi nasala batele réalité da nazozela ya mabidi abima. Ebima. Ti lelo ezali ya bango mega, bazoya te. Au moins jour religieux boye aye. Oso Aminata, son père. Oyo abotaki aza na mwana moko boye, nazoyeba te, natika. Yaya chantier wana, nazwi banioka na risque na makambo ebele, banda balion na kotika na ndenge. En tout cas, kota mabala bacomédie, tokomi olonga, tolonga sikoyo kaki motema mabe. Yango wana, mais babiki motema mabe ezalaka te, mais bolinganaka. Nayebisi, motema mabe te, ezali motema mabe ezali, mais baoyo vrai vrai balingana bazali mpe. Ya mabe mpe bazali. Oui, oh, poani te, aloko oboti mpe bana noko, obota bana di bana de moko ya mabe baza, ma ewuti moko ya bien baza, parce que muyaka moko nde afingisa bayaka nyonso, c'est ça le problème. Donc tolongi kote mabala, bato badiaspora, bato balingaka biso, bafinga biso su te makambo ya libala. Babi bolongi. Balongi mabala sikoyo, eloko bakomotelemela biso kaka motema mabe. Sikoyo motema mabe ndetika mikolo naa na kanda, motu abimisi si na sirene wana, nayebi so azalaki nanga na bete nde nayoka kanda na likambo wana. Yesi bino, nayebi so kovo nga naza fruit ya baprophète. Nga libanda na ngai eza baprophète, ocomprendre? Nga lelo famille na nga so eza divisé, papa ya biso koma tokutani kaka bolingo wana ezalaka nango pene, surtout azaka papa eza baprophète. Toyebi teke basala Nzambe nyonso baza mabe, mais baprophète mabe ebele bazali. Oui, ezalaka te, ezalaka te. Moto abundi na vi na mpasi tititititi, mena akoma sur boni boye ko boni boye o te, mais aleki mokolo ndenge aza mokolo boyo. Ye prophétesse ana apesi prophétesse abebe, ye ba mokolo ti soki otala bebe, ye bakota onja, ye bien assaisonné. Eza na sens te, ye abiki kaka mpona kopaka libala na ngai, nafinge ngai nakoki toka lobi nayeba ete nakoma te mama eba baraison toka nakoka kosupporte yango te. Totika kofondela baninga makambo, c'est pas bien. C'est pas bien te, batika biloko kosala bapolémique ezanga motu na makolo ya kosangisa kandi na mams. Batika bango kimia, batika bango kimia. Toyebi ke oyo na oyo nde toza, toyebi ke oyo alingaka bato te, toyebani na biso. Batika kosala babiloko wana. Moto wana asala eloko wana, azwa soin na ye, eza kitoko te. Basoupçon ezobima, ondre bafuite yango bino na bino bacomédien bozopesa. Oh, mais kasi zela, zela. Makambo bafinga. Prophétesse anaza congolaise. Nakoyeba ndenge. Ivoirienne. Sikoyo Bacongolais babengisi Baivoirien, bazopesapesapesa bamakambo. Te, bafuite neti ya Kandi na Mams, tokondima. Oui, bacomédien bakopesa fuite wana ke bayokanaka to soit bakocréer polémique, mais ya Sirène wana na ndimi yango te. En tout cas, naza vraiment contre. En tout cas, botikaka kosala kopanzaka bato, soit moto abundi na vie na ye tititititititi, na suka nango ale o Sirène. Mpo ani nango kalakala wana azali na eloko te, azali Sirène te. Lokola akomi mosafa na ye ko Sirène fungolo moko te veka nde moto ekanga. Mino tokota mpe Mirma, omoi mpe Princesse du Trône bakomi. Donc tosolola mpe na wana Mirma comme ça. Babi, tozocontinue toujours. Toza lelo awa na fête civile ya ndeko na biso. Tokotie na katikati, balobi bazobalaka, babi mpena ntuka baobalaka. Mirma mpena makasi, nayebisi yo. Babi bobalaka. Likambo ezosepesanga makasi. Bobalaka, baproblème ezwaka. Tokoassumer kaka baproblème ezalaka na solution nango. Donc problème nyonso te eza ndeni, solution nango ezalaka kaka. Yango wana babi bamona bino bozalaka na bolingo. Na moma libala boye bolakisaka, moma matanga bolakisaka, me bolinganaka te. Bwana motema mabe ya kati. Bon. Mapende biso abali boye biso. Nasepela na ye te. Osaka mwa semblant nini? Voilà. Mais neti nga boye naa nanga mongala, so nasepeli na likambo te, na oyebisa bino ke nasepeli nango te. Donc so bakoti nga na groupe WhatsApp ya Bijou eke nalingaka Bijou te, na ngai nakite, na ngai nazala na te. Donc so naza wana nde bamisusu bakitaki. Mosusu mpe siko mponi kokite. Bon, nayebi te, mutu na mutu aza na raison na ye. Bato mosusu balobi o te, ngai nakokaka bagroupe ya WhatsApp te, yango nakite na osona bino na privé. Mais bamisusu baza kaka wana, baodemeurer ti lelo na baprivé mpe basola na bango te. Tokoma siko kocomprendre bango. Ok, un mosusu akimi na ye problème, ou soit akimi na ye, un mosusu asoane na Bijou te. Donc ekóma nango bongo, biso siko tokóma kocomprendre bongo. Donc makasi boyebi. Ah, tofingami makasi, babaki o bata théâtre baza bandumba. Bazwaka bino, mais tomoni bino na bino moko bokomi kobala nawa. Tokomi mpenza donc na conscience quoi. Ezalaki mutu mosusu aotala nanu succès na nga, nabotaka sikoyo, aoboya. Mutu mosusu, ah, succès na nga naa nango, nabala sikoyo, aoboya. Mais sikoyo biso moko mpe tovandi boye, tobi te, il faut tozwa conscience, tobala, tokóma mpe baresponsable na kati ya bandako, mpo respect wana ezala réciproque. Donc biso torespecta bafani na biso, bafani na biso barespectaka biso te. Donc voilà, yango. Mais babi, on dirait Mirma, bato libanda bazozwa bino su te, yango bose décide ya kobala na bino na bino. Ti lelo oh, ata kunda Minata aza da aza fiancé bongo, bayebi bato bayaka kaka. Ah bon? O balemba na bango te. Nga kutu nde naza boye, ata nalobi na telefone naza occupé, mais bato esala nini? Donc bayaka tianga kaka wana pina réserve, mais nga na okima na nga. Wana tie mwa 1000 euros. Ata yo moko sikoyo, na yo moko na conscience na yo, ere omonaka te na nasololi déjà na mutu na nga moko boye, toza na makambo mo tozobongisa ya bien mpo na avenir na biso, okweya na erreur wana te. Donc osala buzoba te, voilà. Merci beaucoup en tout cas, Mirma, esali biso bien. Merci. Tozaza mpena awa déjà, tozocontinue. Toujours. Bato tu baoya mpena, tomonaki baoleka déjà awa. Princesse du Trône, Princesse du Trône aza wapi? Lovita bakomi. Okai kuna ta oya boye. Aba babi, tozozela bainvité mosusu bayaka yaka. Tokosala bainterview. Babi, lelo eza mokolo esengo. Wapene ebele. Tosepela, tokosepela makasi. Jamais de la vie. Ya somba chaque jour posanaka chéri. Remine osala interview mpo na oki na ofinga oki. Ye moko. Abenga ya Minata na respect nazala ngo yo na ye mpo na nga natema te. Etika mwana, pardon. Mama Epusana. Tozosaleli mosala. Barespecte bazanuti. Bendanga bien lalu, un peu de retenir. Oh, olingi ka boya natya liasa monene po borespecte nga. Eza fongola, totuna baquestion ezali. Otunanga question te. Merci beaucoup. Quand toyebisi bino, balobi tosepelaka. Voilà. Mama, bato bazosepela. Tomoni Princesse du Trône ye wana, bwakami talent kitoko, roba kitoko. Zanuti. Ah, félicitations, hein. Zanuti. Ngamba kati civil na yo. Ya moto bazanuti. Du Trône civil no mokone. Merci et bonjour à tout le monde. Voilà, toi na fête ya mokolo esengo, libala eza mokolo esengo. Donc voilà, na vraiment joyeuse, naza vraiment nabengaki kutu ya Mirma, nabengi nabi yaya obini kuna, ngai deya na prête esinga yaka. Donc voilà, te osepela. Toyolela te. Babi bolandisa makasi. Eza problème te. So tokufeli o tokufeli. Eza problème te, tokufela boloba mpe tolia. Eh, comme mambo ya libala, tobalisa ya problème te. Dépanner sur qui encore? Eza course te. Eloni okoloba maswaku na bijou na Aminata. Eza mama maswaku ato ya bijou la reine. Eza libala bijou la reine. Mais tu es en train de confondre. Te. Nayebi makambo na oloba. Lelo eza jour ya bijou la reine. Sikoyo etombe mpe keye na nsima ya bijou la reine, toza na maswaku, toza na Minata son père, toza na tolobela oyo eza actuel. Yango etenge ya maswaku balongoli yo na problème mpo olataki problème makasi. Eza problème te. Oyo mwasa maswaku. Eza problème te. Omoi te ngai nakoloba mingi te, nakoloba mingi te parce que ata na expliquer mokili, mokili endima nga te, moto ondima nga aza te. Donc esali kaka bien, maswaku ye moko alakisi mwasi na ye. Nayoka zuwa par rapport à quoi? Anniversaire ya mare na postaki ye, nasali video. Zuwa maswaku atikala jamais koyesanga ata princesse ye nalingako aloba te, atikala oloba te. Ke yango naoloba te. Omoni, bon, en fait ndeti ngale nayokaki yango, nazalaki mwa surprise, nakanisaki kaka ke na invitation bien na le jour yango na omona camion et se diriger vers Limete tipa na bino mwasi mpo biso toyebaki kaka princesse du trône, mais tocomprendre te, tomoni ser mo mpe kaka ya pembe. Nayebi te, ozoregretter? Na regretter na nini? Moto atikala jamais, totikala obeta jamais monga bolingo, tolingana te, na regretter na nini? Ah, ok, donc mokili les on dit. Te, les on dit. Donc voilà, naza kosepela parce que oza mpe invité, oza mpe invité le jour? Oui, naza invité te. Po ani? Oh, Masoko vegie na ngai, Masoko grand frère na ngai, fo nazala d'accord. Donc balaison nde mokili tolanda yango te parce que baloba mai eningana pamba te. Mikolo mai ekoma oningana yango pamba dans le vide, eningani nango, atobwaki libanga te, eningani dans le vide. Donc voilà, c'est ça. Eza mokolo ya libala ya Bijou la reine, otombela ye kaka libala malamu, azala mwasi ya malamu, azala exemplaire mpona biso baleki. Donc voilà, tolandaka bango na ndenge ya kimia te. Oh, na janvier ndeni. Mpo babi tolali olamuki eboti, tolali olamuki eboti. Bongo babanonse libala, banonse yango te. Balobi aokende kosala bachar, kosomba. Kosomba moko moko. Libala mboka ngo. Ozobima libala. Turquie mwa trop. Na boremi oki nalingi songisongi wana te. Babi biloko nono nyonso libala. Azokende libala mboka, il faut kuye wana mpe balobi kala mingi. Oui. Kasi esa bien te. Mais balobi azovoyage na décembre, kosomba na libala, boso voyage kasi tolobani. Turquie esoni nango naokelanga. Esomba biloko ya libala na Libala nini yango? Naobala nanga te. Mobali nde moto abala mwasi ti bonga nde nakobala mona na mbai nsima balanga balanga. Aza déjà bon, c'est bien. Laurent papa aza déjà kala déjà. Merci beaucoup. Danger toujours Zanotti. Moi Zanotti. Pamba. Yo yebi. Mbote nga yebi eko ayeba ye te. Voilà, babi to continuer, babi toza awa. Tozali awa. Toza pe tozosala mosala. Donc libala eza Lovita. Amoni mpe Lovita aza wana, babi Lovita babwakami kitoko. Lovita yaka nano aluka nani? Ah bon. Ata na ndoto ngama milimo ezotungisanga vie, eyebana te. Lovita kota. Lovita kota na yo, totiaka na kasese makambo. Ezali. Balobi du trône azovoyage, azoki kosomba babiloko nde na mboka libanda. Lovita, babi princesse du trône aodéplace kosomba biloko na biloko na libanda. Esali yo ndeni? Esenga bien makasi na mwa bandeko na ngai ya théâtre bazobala. Vraiment, Nzambe azwa lokumu. Ya solo wana. Oui. Babi lelo eza mokolo ya Bijou la reine, conseil nini okopesa? Bijou la reine akomi mama, akomi vraiment femme légitime, alongwe Bijou la reine oyo bato bayebaki biso mono baartiste comédien. Tobanda na kopesa respect ya femme légitime. Azalaka na motema bomama. Bijou la reine azala motema bomama, alinga mobali nde balobaki mwasi linga mobali na yo. Talaka moninga adéplace, aye mpena kosala oyo Bible eloba: l'homme quittera. Donc eza vraiment, ah, baloba bongo, eh, femme soyez soumise. Aminata maman, merci beaucoup ma chérie. Ezokota. Oh, Aminata, ba parrain na parrain vie de loin. Parrain na vie de loin. Ah, félicitations. Te pena kitoko, pena ezokende pena bien, ezokende pena bien. Vraiment yango wana vraiment. Donc tozalaka na bolingo, tanga biso nyonso toza ebele awa, toye na feti ya lelo, eza civile ya Bijou la reine. Vraiment naa na esengo makasi. Tanga na moi boye, ta mosusu na ngai nalala na apongi me na bina ya boka nde naoloba na grippe vraiment, mais na ye. Aminata son père alobi yo mpo ozoluka nani? Te, ye moto akozala marraine nanga. Ah bon? Bango mpe ana mabidi bazala parrain. Yo maîtrise mpe na Minata. Oh, amaîtrise nga mpo toyebani, nga mpe na maîtrise. Ezalaka te makaleke ebeta mwani. Ozwi no Bijou la Reine, tozwi no Karine Pala te, ozwi no Pierrot Ndombasi bazala te, mais yo pena ozwi kaka Mina. Nga na préféré na kaka Mina. Na préféré kaka na maîtriser. Wana mutu na nga, mutu na ya kala. C'est normal, po lelo maîtriser. Oui, bon ba maîtriser, bon nga na maîtriser te nde. Mabida maîtriser. Yoka. Ah, yanga. Motema mabe boye poye makambo ya Bijou la Reine, s'il vous plaît. Te, ezala Kinshasa, ezala Poto, bango nyonso baka mibali. Kasi bango tala, bango epesameli te. Bango omoni ya bango tosi toyebi déjà, toyebi déjà Minata kala te azobala, toyebi déjà ke Renate mpe azobala, mpo basi babimisi déjà na babimi na bafamille. Mais biso no babimi te, donc nakoki koannonce kaka boye te. Nasi na misio nanga parrain. Merci beaucoup. Na bino mpena tozali awa, tozocontinue kaka. Tomatano likolo kuna, totano décoration ndenge ezokende, tozonga lisusu awa mpona bainterview tokoloba. Babi bango bebetami. Kitoko sakanaka, star baza na wow, super. Oh, mais comment bakati? Babloke nga na monela mama mikolo. Mama mikolo mwa mokotela yosi na obeto. Batalanga nao sikoyo. Grâce basusu. Sosakana na beti yo, yo sosakana na beti yo. Tandra soki bapeti yo, minopesa bango mutu. Makasi eloko ya lalu lalu, keba. Tendresse. Lalu, keba, keba. Nga loba na ngai, nga s'adresse nango la Tendresse te, s'adresse na ngai. Bomona. Aosakana mingi depuis ayaki aosakana ya ngai. Bon, toza déjà awa. Merci na bato oyo nyonso baza branché, baza scotché na Congo Bomba Télévision officiel. Nalonga micro boye po bino bozalaka bositache, natie boye. Nalingi bino mingi. Toza awa na mariage civil ya Bijou la Reine. Toye sangana na couple po lelo ezoye toye kopesa ye limemia puissant. Rémi, c'est quoi ça qu'on ba français? Tikanga nanga sa mosala. Donc Tendresse Dibinga, lelo tomoni lisusu awa na cérémonie oyo ya civile ya Bijou la Reine, okoki koloba nini? En tout cas toza na esengo makasi. Malgré nga nabala nao sikoyo te, balabala nanu soki babala ngai mongo ya libala wina balukaka Minata balia te, babomba. Il faut bala ngai na prima ngondo na sens unique, mutu na ngai balukaka nango. Omoni so bakosi na mbongo ebele, nazosi mbongo, donc babomba basi na mpe biloko ebele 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 te, mpo naza tantôt plutôt. Omoni ngambo na mibaka, nazalaka nanga mutu mal à la tête. Donc so mbala sakani na conseil na bapesa Bijou la Reine te, baoyo na babali te. Bijou la Reine, yo oza na conseil, donc mponaka mpe na conseil bapesa bato te. Nanu tobali nanu te boye, obala sakani na oyo likambo, bobunda, kata ye bilamba, telefone eyambaka bapele. Ok, soki te na mbando ofingi, comprendre? Osali nini? Ofingi. Okosei nini? Ofingi mbanda bongo farafa e na otobola nga sa bajite nga yibanga mbonga Minata, nga koyibanga mobali te. Nazalaka tellement ke nazalaka faible d'amour. Naka mobali, naka mobali moko bino oyebi aza te, nayiba mibala bato. So moto ayibi nga ya ngai na bongo, mpo ntango mobali mpo elinga mobali nanga mpo kolika ya Facebook. Mobali na soko tona kobwakela mbasu. Awa na sama kwa mais oui asa bajike. Obwaka mbasu. Na kobwakela moto ezu mobali na nga ko. Eh bonga linga mbala to nga mobali na nga. Na ndeni. Eh India. Na courage ni. Où allons? Pesaka ye Bijou la reine conseil. Bijou la reine. Conseil na pesa eza moko. Mobali bozo na pesa conseil. Conseil na opesi Bijou la reine, il faut aider mobali na yo. Otosa mobali na yo. Linga ba bokilo na ba semeki no ata ba ye 10 fois. Yamba bango. Okoki koyokela moto mosusu te apart mobali na yo na Nzambe. Tika bakamaradi, bakamaradi ya bandoki ya bazozo baza ebele. Basepeteli tobali. Mais so obali, wumela, bovanda na papa Eric. En tout cas, une fois encore de plus, félicitations à vous deux. Vive les mariés! Vive les mariés! Toye awa, ye pe bientôt. Parce que na ba âge oyo ozi mobali to mobali eza dû ya solution biso azalaka toujours soumise yango wana peut-être boss Eric Banga a honoré biso quoi. Donc eya jour na biso po tosepela nango. Eza jour na bino tomoni mpena bokobalisa mpena tomoni ya minata son père mpo azoya maswaku mpo azoya bato mpena ebele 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 etake conseil nini okopesa bandeko bazobala baza na comportement ya bo bandeko la fois parce bolobaka na biso kaka bakomedi bozokufa ka matanga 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 mais voilà nzambe apayeli biso page asi biso ba page rose donc ayeko makambo ya mabala soki tozwi ba bénédiction ba mariage c'est pas mauvais tobala po matanga elekaki toleli mingi nzambe aopangisa biso mai ya miso toleli trop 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 ekomi trop kosepela toseka po kaka ba retrouvailles na biso ekomaka ya olela tosali nini donc voilà yango tokomi kosepela soki esili son père azobala maswako azobala apo maswako peut-être nga peut-être mpe yo Rémi Kovodor peut-être mpe moto mosusu voilà donc Nga akoti ya. La reine oye. La reine oye. La reine oye. La reine oye. Est-ce que ça y est? La reine ye. Wapi ye? Hey! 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 Bijou yoka bijou beauté. Hey! Oh! Ah, naleli ya mundu eri. Balobi bof yeyo. Bof yeyo. Papa Eric. Ouais. Bazwi wapi? Bazwi wapi ya boye? Yebaka ngo pièce nde ebima. Ya ya. Mama eh. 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 Osenga bwendeni. Eh. Cameraman. Ah. Wana nani? Wana nani? Ya job eza milelo. Abalabala yoka yoka coaching. Bon, bokota bozala babwini bokota nanu te. Tokota nanu. Tokota pour permettre bango baleka. Akata na misiki, akata misiki Remy. Bakata kuna kuna. Papa akata misiki kuna. Voilà. Kata misiki. Kata misiki. Kata misiki. Remy, Remy zonga sima. Bofongama te, bofongama. Bofongama botika nzela. Otala billet. Bonjour, bonjour. Ça papa Eric. Okapi aza wapi? Séance photo. Retouche maquillage. Osala na YouTube, azolati cravate filme. Okapi. Yo okota na camion. Okota ba Nous sommes honorés en ces lieux d'où nous, avons, nous allons célébrer le mariage civil entre Monsieur Eric Lusanga Bamba et Mademoiselle Bakadia Bambi Bijou. Pour commencer, nous allons ouvrir notre séance par l'exécution de l'hymne national. Je vous prie de bien vouloir chanter, de prendre la position de l'hymne national. Sacré témoins, sacré les témoins, témoins de liberté. Et nos témoins, la notre vérité, nous vous touchons Bandeko, s'il vous plaît. Déjà, un, il n'y a pas la sonorisation. Alors, pour nous permettre de bien évoluer, je vous prie de vous calmer. Parce que dès que vous... Avec le mariage civil, ainsi que la loi portant protection de l'enfant. Après les commentaires de monsieur l'officier de l'état civil, nous allons inviter les couples devant l'officier de l'état civil pour recevoir leur consentement. Il y aura échange des alliances. Les couples accompagnés de leurs témoins vont pouvoir signer ici même leur acte de mariage. Après la signature, nous allons passer aux séances photo souvenirs avec l'officier de l'état civil et nous allons clôturer notre cérémonie par là. Je commence par la présentation. L'homme du jour, nous le connaissons tous. Il s'appelle Monsieur Eric Lusanga Bamba. Monsieur Eric, veuillez vous tenir. Et là, c'est lui l'homme du jour. Il a choisi la main de mademoiselle Bijou la reine Bakadia Bambi. Veuillez vous tenir debout. Veuillez maintenant retourner pour saluer le public. Applaudissez très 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 Ce sont là Monsieur Eric et Mademoiselle Bijou la Reine qui se décident enfin aujourd'hui de rompre avec le célibat. Alors, ils ont choisi comme témoin Monsieur Jean-Marc Kabasele Moukebaï. Veuillez vous tenir debout, monsieur. Madame Karine Paladjadi. C'est lui le témoin, maman. Maman Madame Aya. Mais bakombo na bango nde baza awa te. Yo toyeba te. Papa aza Jean-Marc. Papa Jean-Marc. Leur nom est déjà été inscrit na bango wana nde fo basigne. Donc bango Les représentants des parents de mademoiselle Bakadia Bijou la reine. Baboti ya mademoiselle Bijou la reine, maman est là, applaudissez. Maman, oconfirme biso que monsieur Eric Lusanga apesaki yo mbongo ya libala. Apesi yo, ok, applaudissez. Pour les Merci, nous venons tous de suivre le consentement de l'ayant droit coutumier. Elle, c'est la responsable de mademoiselle Bijou la reine Bakadia. Elle vient de nous confirmer que M. Eric Lusanga a bel et bien versé la dot dans sa famille et que le mariage coutumier a eu lieu dans sa famille également. Et moi, de mon côté, Je vous signale ici que ce mariage a été bel et bien publié aux valves de notre commune de Limete dans les délais de 15 jours selon que la loi nous le demande. Et nous n'avons eu aucune opposition. Voilà pourquoi, sans plus tarder, je passe la parole à monsieur l'officier de l'état civil qui, à son tour, il va commenter quelques articles du Code de la famille et sceller cette union, monsieur l'officier de l'état civil. Bonjour à tous. Bonjour. Je ne vais pas commencer mes propos sans commencer par nous excuser pour le retard. Nous présentons nos excuses. Tout simplement parce que nous avions aujourd'hui à la commune 75 75. Voilà. Monsieur Eric. Mademoiselle Bijou Larrey. La loi nous oblige, avant de pouvoir recevoir vos consentements, que nous puissions vous instruire sur quelques articles du Code de la famille. Ce livre-ci en rapport avec le mariage civil. Ce livre contient plus de 500 articles. Mais spécialement pour vous, nous avons choisi trois articles très importants. Le premier article, c'est l'article qui donne la définition du mariage civil. La signification de ce que nous allons faire tout à l'heure. C'est l'article 330 Code de la famille. Cet article dit ceci. Le mariage civil, c'est un acte civil, public et solennel, par lequel un homme et une femme qui ne sont ni l'un ni l'autre engagés dans le lien d'un précédent mariage enregistré. Le dé établissent une union légale et durable dans les conditions de formation. Les effets et la dissolution sont déterminés par la loi. Monsieur Eric et Mademoiselle Bijou la Reine, vous avez compris que c'est une longue définition, que nous allons devoir simplifier en tirant trois éléments très importants dans cette définition. Premier élément, la loi dit un homme et une femme, c'est clair. Un homme, une femme. C'est pour vous dire qu'en République démocratique du Congo, on ne marie pas deux personnes de même sexe. L'homosexualité n'est pas autorisée en République démocratique. C'est illégal. Deuxième élément. Il est dit que l'homme et la femme qui se présentent devant un officier de l'État civil pour contracter mariage civil ne sont ni l'un ni l'autre engagés dans le lien d'un précédent mariage enregistré. Qu'est-ce que cela veut dire Ça veut dire que l'officier de l'état civil qui reçoit le couple en mariage se doit de s'assurer que ces personnes-là n'ont jamais contracté mariage civil auparavant. Parce que la loi interdit à l'officier de l'état civil de marier une personne qui a déjà contracté le mariage civil auparavant. La polygamie n'est pas autorisée en République démocratique du Congo, ni la polyandrie. Un homme ou une femme ne peut pas contracter plus d'une fois le mariage civil. Si vous avez déjà contracté mariage civil auparavant, avant de vous présenter une seconde fois devant un autre officier de l'état civil, il faut commencer par dissoudre le premier mariage. Si vous ne le faites pas, le second ne sera pas reconnu par lui. C'est le premier qui sera toujours légal aux yeux de la loi. Troisième et dernier élément, quand Monsieur Eric, vous allez nous donner votre consentement positif, c'est-à-dire vous acceptez mademoiselle Bijou la reine comme votre épouse légitime et qu'elle vous accepte comme son époux légitime, c'est fini. Ni vous-même, ni les témoins qui sont à côté de vous, ni vos parents, ni la commune qui vous marie par ma personne, personne n'aura la compétence de vous séparer. Nous avons la compétence de vous marier, Mais nous n'avons pas la compétence de vous séparer. Les parents sont incompétents pour vous séparer. Oui, bien dit, papa. Les parrains, les abbés, les pasteurs incompétents. Sauf les cours des tribunaux, c'est-à-dire les juges, ou le décès de l'un d'entre vous que nous ne souhaitons pas d'ici 100 ans. On vous donne 100 ans de mariage. Amen. Et c'est lui qui a dit Amen. Est-ce qu'on peut applaudir pour monsieur? Donc, vous comprenez que l'acte que vous allez poser tout à l'heure, c'est un acte qu'il faut prendre. Le mari est le chef du ménage. Nous sommes en train de créer le ménage. Et la loi dit, le chef, c'est l'homme, ce n'est pas la femme. Quel que soit votre niveau de titre, quelle que soit votre position dans la société, mais dans le ménage, c'est l'homme qui est le chef. Vous pouvez être licencié et que votre mari est D6. Mais dans le ménage, c'est lui le chef. Vous pouvez être président de l'Assemblée nationale et que votre mari est député, mais dans le ménage, c'est lui le chef. Je vais vous raconter une histoire. Parce que madame, mademoiselle Bijou, on l'appelle Bijou la reine. Est-ce que vous connaissez la reine la reine d'Angleterre? La reine Elisabeth. Un jour, elle a eu un petit problème avec son mari. Le mari était fâché. Il est allé se réfugier dans une chambre du château. La reine a commencé à chercher son mari. Elle arrive à la porte, elle frappe à la porte. Voici ce que la reine dit. Ouvrez la porte, c'est la reine d'Angleterre qui te demande de le faire. Wow. Son mari a refusé d'ouvrir la porte. Elle frappe pour la deuxième fois. Ouvrez la porte, c'est la reine qui te donne l'ordre. Son mari a refusé d'ouvrir simplement la porte. La reine est partie. Elle réfléchit. Elle rentre pour la troisième fois. Voici ce que dit la reine cette fois-ci. Elle dit, ouvrez la porte, c'est madame votre épouse qui te demande. Amen. Amen. Et son mari a ouvert la porte, ils ont arrangé l'affaire. Donc pour vous dire que dans le ménage, c'est l'homme qui est le chef. Mais cet article ne se limite pas là. Cet article dit ceci. Le mari est le chef du ménage, il doit protéger sa femme. Monsieur Eric, vous devez protéger votre épouse, quel que soit le circonstance. Et l'article continue encore pour dire, l'épouse aussi doit protection à son mari. Également, tenez-vous la main dans la main. Bosimbani. S'il vous plaît, bandeko ba téléphone. Monsieur l'officier de l'état civil va vous poser une question à laquelle vous allez répondre par oui ou par Makelele micro eza te s'il vous plaît. Bosunga biso. Monsieur Eric Lusanga Mbamba, est-ce que vous acceptez de prendre pour épouse légitime mademoiselle Marème Bakadia Bambi ici présente devant vous? Oui ou non? Oui. Mademoiselle Bijou la Reine Bakadia Mbambi, est-ce que vous acceptez de prendre pour époux légitime Monsieur Eric Lusanga Mbamba ici présent devant vous? Oui ou non? Oui. Monsieur Jean-Marc Kabasele Mukebay, levez-vous. Vous êtes témoin de Monsieur Eric Lusanga Mbamba. Derrière couple, papa tala nsima na nsima na bango. Adam. Monsieur Jama, est-ce que vous acceptez que Monsieur Eric Lusanga puisse prendre pour épouse légitime Mademoiselle Bijou la Reine Bakadia Bambi ici présent devant lui, oui ou non? Madame Karine Pala Jadi, les témoins de Monsieur Bijou la Reine et de Mademoiselle Bijou la Reine Bakadia Bambi, est-ce que vous acceptez qu'elle puisse prendre pour époux légitime Monsieur Eric Lusanga Mbamba, ici présent devant elle, oui ou non? Bien sûr que oui, je l'accepte. Ainsi, au nom de la loi, en vertu du pouvoir que nous confère la Constitution, Monsieur Eric Lusanga Mbamba, Mademoiselle Bijou la Reine Bakadia Mbambi, c'est la dernière fois que je vous appelle Mademoiselle. En présence de vos deux témoins respectifs, je prends acte de vos consentements et je vous déclare désormais mari et femme. Yango wana nde. Okata courant. Oh non non non. Prenez l'anneau que vous allez passer à votre tendre époux. Eyokani ye, yango wana nde. Présentez cela au public. Madame Bijou, présentez votre main gauche. Hey, Bijou, eh, Merci. Namoni Bijou. Asimba loboko ya gauche ya mwasi na yo. Vous êtes en train de faire entrer l'alliance en lui déclarant des belles paroles d'amour. Que votre femme ne peut jamais oublier dans la langue de votre choix, monsieur. Vous avez à haute voix, hein. Bijou la reine Bakadio na mbanga. Mon bébé, mon amour, nalingaka yo mingi. Alliance oyo na nkombo ya Nzambe ya sika bolingo na biso, amour na biso ekende liboso. Ekomaka beti na likolo. Madame, présentez cela au public. Papa, présentez le mot à gauche. Gauche, kuna, gauche, kuna. Mbamba, Eric Mbamba. Aleki ya ngai biso. Mwana yemba tanga. Biso ba témoin Eric Ngomba. Mon amour, mon cœur, mon compte bancaire. Nalobaki nakodecevoir yo te ti mokolo okufa. Nous avons entendu vos mots. Le moment est venu que vous puissiez prouver que vous vous aimez à travers. Bobandela. Bobandela. Bozwa bisika bovanda.